Njinkutumbisha chama kanda fumuni vidya mukulu chilobu nzambi wani tambu wa yuda. Mukelenga wa izelele njinkutumbisha njinkuzanshika nzambu wa Dorcas Victoire nzambu wa Diedo nzambu wa Grace. Alléluia. Lekela nkutumbisha nzambu wa Jolie nzambu wa Elena nzambu wa Patrick Kalala. Njinkutumbisha nzambu wa Christian Baba. Nkuzanshika mukelenga wa izelele tambu wa yuda nzambu wa Iner avec Jésus. Nzambu wa bana bani bamu Iner avec Jésus. Mbenga kukutumbisha ntumbisha ngani nzambu wa izelele. Nzambu wa Marie de Jésus tumbishibwa nzambu wa Jean de Dieu. Njin kutumbisha nzambu wa Godefroid, kutumbisha nzambu wa Astrid Mbiya nzambi. Nzambu wa Chantal Muchipai, nzambu wa Timote Mutombo. Nzambu wa Jean René tumbishibwa nzambu wa Dudu. Njin kutumbisha nzambu wa Lydia. Nzambu wa Lydie tumbishibwa Chilobwe tambu wa Yuda. Papa wanijumulo kukutwila bino. Papa wanijumulo kukuzanshika. Ngamba nujibuse bwani bwa mumbalanda. Mashani ya mumenu. Njin kutumbisha bwichi bwani. Njin kutumbisha muluma wajibaka. Jinga jan jamoy utukai wapide muluma mwipa wajibaka tambwa yuda wani kashomona wani zambi unjin kumina jadi ngamba nujichilobo chimakinde mutoto wankesha zambwa mumikuna mile mibanda banda bantu ishikila tambwa yuda wani mema zambi mulelela fumwani mema tumbishibwe zanshikibwa zambi wani nako pambono nako kumiswelo mbe mobali kitoko ya libalo ya boya kato ya bwaka kate oya tandi maboko alobikala nga yaka na salio ngolu yaka mama na salio misericorde na tambola na yo mobali kitoko soki na bengi na tongo na midi na poko yo zalaka kaka pre na benga ka omniprésent omnipotent Jova Rabbi Jova Nissi Jova Tchkeno Jova Sabaoth les lions de tribu de Juda les dieux original les dieux qui brillent comme les neiges dans son trône. Aucune tache noire, trois faces, mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme t'élève. Qui est comme toi, Adonai? Qui est comme toi, El Shaddai? Qui est comme toi, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, le Dieu véritable, la lumière du monde? Je bénis ton nom, je bénis ton nom, El Shaddai. Jova Rabbi, Jova Nissi, Jova Tchikeno, Jova Sabaoth. Minakushukuru Baba, minakushukuru Mungu, usifiwe, usifiwe Mungu adinabala Mungu amviko. Usifiwe Mungu atumba shaumba. Usifiwe Baba Mungu agi Jean. Papa, utu Baba saka Baba. Seja louvado Deus. Deus da amor, Deus da paz, Deus da misericórdia, Deus da Luísa. Seja louvado, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado, Deus. Aleluia. Nakeko pamolo tata. Nakeko kumisa libanga na talo elikonzi. Nange kimelo, nange bomba, nelo nanga mobile alibala. Na pambola ote pola nini zambe o mokozi. Na kumiso te pola nini tata. Yonde mobile alinganga tata otonga kangate ofinga kangate. Olimbisa nganzambera bomo ipoko limbisa kangati lelo tata. Okopa kolanga mafute lengi. Yesoyo. Na pesa yo nini mokonzi. Papa nyoso tu ya yo tata yo kutunde moto ko pesa nganzambe na bomo itata to yeli bosona yo to eko pambola yo zambe to lingi yo tata lobela biso na tango ngonga lobela biso mo santo. La Bible nous dit c'est la parole de l'Éternel qui libère. Ta parole a dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Sembono eko kangola biso to kozwa bwanya tata talebele na bana no zamende ba ko tato la yo tala mwana no mobali lelo papa lingaka kwa na kati ya piège ya mwasi ebale alingaka kwa na kati ya piège ya mwasi ebale o Nzambe papa ozo pekisa biso to komestika ba kuiterte esika na bato na kolanga te o tata tande ba ki olanda mwana no na kati ya salle de bain ya mobali na mami wate akwela e plonger lo biyaka na mela biberon Nzambe na bomo shilo soki ayoka kililo bote tata alinga kamitika mwana mobala bi mama la façon que la femme est rentrée moi si nenga kote linga mama la toilette na modèle ngo mama akinelo kona sete na kotombo la bilamba na kowela nga mama na beti ye coup de genou Nzambe merci tata merci pour la liloba na Nzambe iner avec Jésus kolo tata na pambolio na commission papa ta la délivrance véritable nde yango tata alobi mama na beti coup de genou makile bimi esengela ki babenga police akokuta
nalobi na kobimate police akokuta biso bengana yo awa okotile ni mwana mwasi akangi mwana mobala kangi fungola tata kumama tata sanzola na mo santo na Israele ndoki na moto mwasi ne bale zabolo asamona ki mwana none loko yango na tata lobi sorte olobi tokima tala milia kende kitata na tuye pa lobi véritable mama na komela kopo na komela moi 20 nzambela ngaye tata merci pour le longeli mwana no tata merci baba kurashika baba roboshika baba santa baba alléluia Jésus Christ est Seigneur Jesus Christ by content courage alléluia Jésus Christ est Seigneur Jésus Christ est Seigneur alléluia Zambela pambolio papa Zambela pesio merci mokonzi papa tondi samarakata bana no zambe tondi samarakata bana no papa molimo mo santo punza oloba qui résiste au diable il fuira merci pour bana no bako kangola ma ebele bako kangola ma na piège moyini akotika bango papa na pambolio Saint-Esprit moninga malamu to pambolio to yambi au Saint-Esprit pour être yo yena katina biso Saint-Esprit nous voudrons t'écouter Saint-Esprit na pikoli monoko na masubu na bwakitata na lati monoko no nzambe na transmettre de ta part mon Dieu na transmettre de ta part papa monoko na nge kange manzambe merci mokonzi pour être bele na bana no to kangolami papa liloba no de kangolaka véritable délivrance ezali loba na yo to tiango na misala nzambe nde to kangolami tala mwana mubala ngaki atekama nzambe alingaki atekama liloba no lobi résister merci Seigneur tondi sabana non autorité na pouvoir tondi sabana non nzambe bazala ba résistance spirituelle mon Dieu merci Père Saint-Esprit nous voulons t'écouter parlez-nous du début jusqu'à la fin papa okiti nzambe moi si na nzambe sa travail à préparer bisokolo tolingi toyoka yo bandeli pesuka papa na bondeli avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth amen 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 betela Yesu betela papa lobo kwa Jésus Christ est Seigneur l'homme de Galilée puissant la manne cachée est véritable il est le Dieu d'amour merci. Alléluia. Merci. La pesibino ban soba shalom. La lobiete Jésus-Christ est Seigneur. Nzamba lingibino. Kolekanga et je vous aime aussi. Nzamba pambola bana nanga nyonso bipa ebozali. Na pesibino ban soba shalom ba shalom. Nakobo sanate motona yambo pape pa yozali. Nzamba pambola yo. Zamba pambola yo papa le père de la résistance a pambola pe molonga nino mame pa yo zalo tika tata kende kobunde tumba mboka ne zamba pambolo na bana na bakoko na yo na lobiete nzambe a pambola bino baso bastalina nzambe les hommes de Dieu boza ko encourager nga pasteur Domi zamba pambolo papa naza vraiment fraté na katia motema nanga na maloba oyo lobi nango fortifier nga nango mokola lelo na bike boza branché na mama nzamba pambola bino nzamba pambola pe papa na biso tansi e pa ozali na bosana te mama Elisa nzamba pambola bino kuna na mboka ya Lausanne que Dieu vous bénisse tous ensemble nzamba pambola pe ba papa nanga nyonso tu bipa bozana ko bosana te papa na biso Gédéon et pa ozali na mama Espérance na mboka ya Hollande na bana nyonso tu etonga de partout pas bozana bosana te mon père papa nangai et pa ozali papa Alpha Lushima nzamba pambola yo na bosanité maman la charmante épouse na yo merci mwana nangai nzamba pambola yo Zambe apambola yo Odette que Dieu vous bénisse maman nzamba kaniselo ramoni yo na moni elembo nzamba pambola akaniselo lisusu abakiselo tondiso mama Nzambe amona yo nzamba kokisele mbona epona 2017 tokota tola kango sima Jésus Christ est Seigneur po etazali nzambe asa kokisi mama nzamba pambolo det nzamba pambola papa lube pa yazali kuna na mboka wana na mboka o babengi Charlotte les États-Unis azo kanga papa tika mapamboli nyonso na kitiseli Odette kitela pe yo Jésus Christ est Seigneur Zamba pambola bana nangai banso boza branché bozo landa de partout bipa ignos tout bozali dans le bête Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la manne cachée puissant oui tata lobaki na biso année au 2017 ezali année à visitation divine ezali année à restauration ezali année à consolation meilleure de sa part
auprès de ses enfants. Bana Nzambe, toza ko décoller, na pesio du sous, merci, merci, Dorcas Victoire Nzamba Pambola, Pambola, Nanga Banso de partout, Basali Nzambo Bako intercédé, na Bossanate Emmanuel, place aux Nzamba Pambola yo, Papa Manu Nzamba Pambola yo, Alain, Wani meme kabongo Zambe a Pambolo Kongolo, Wani Zamba Pambola Jacqueline, et pas Bozali Bino Banso na Bossa, Bino Teba, Nanga surtout de partout, et pas Bozali Zambe nanga a Pambola Bino. Zamba Pambola biso to utina milulu minene otosisaki le dimanche. Jusqu'à maintenant, Banana Zambe tozo landa jusqu'aujourd'hui. Tozo landa ba témoignage et belle Lydia, que Dieu vous bénisse ma chérie. Zamba Pambola o mona nanga Lydia, Zamba Pambola yo, jeunesse pour Christ. Que Dieu vous bénisse. Na koloba mingi te to utina milulu minene. Nzamba saleri biso ya minene. Nzamba parler biso a parler biso a parler biso makambo ebele ya minene ya minene. Nzambe apambola yo joli na moni yo nzamba pambolo mama. Jésus-Christ Seigneur na pamboli yo joli lusamba. Nzambe apambolo Patrick Kalala pambola Elena. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ Seigneur, tozo koba toyo kalilo bananzambe na siramoni bilembo na bino. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur est vivant, l'aman caché et puissant. Na moni bino tellement bosé belé bananga nzamba pambola bino na bossa ni bino te bino nyonso boza na motema nanga nazo porter bino. Que le Seigneur vous bénisse. Papa Vincent nzamba pambola yo. Philo nzamba pambola yo, merci, merci, merci. Marie de Nazareth, Papa Nanga ma bise, aïe aïe aïe, Jésus-Christ est Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse. Bana Nazambe tozo koba se kokoba, touti na milulu minene, sortez au milieu de. Nzamba zoloba bima bo bima na kati na bango, bokima. Aïe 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 aïe. Bana nanga na kosenga bino bolimbisi s'il vous plaît. Na kosenga bino bolimbisi ayaya. Valentin Kongolo namoni yo Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant ayaya. Aïe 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 aïe. Et comme ça langa malamu te bana nanga bino nyoso boza na kata motema nanga na ebike na linga bino nyoso mingi la lingi bino nyoso ndenge moko. Jésus-Christ est Seigneur. Oui, papa, namoni message na yo ndeko nanga mobali mwana nangai namoni message na yo mebozela na nuna meka kopesa liloba akomi alobi mama nanga okolimbisanga pardon bozela muke nazana posa mama na dénoncer. OK, merci. Alobi nazali ancien prophète. Je suis l'ancien prophète mensongère. Maman, je suis ancien prophète mensongère. Nazangi kimia nazana posé à dénoncer. OK. Merci, mon fils. Lelo zala ki mokolo ya ko dénoncer te bande ko bolimbi sanga. Il insiste à l'obé à l'alité. Il a forcé. Il a insisté le samedi et Simba Kité. A insisté dimanche à Koka Kyoko Tate. Azana posa, maman, nazana posa parce que jusqu'aujourd'hui, il y a mes collègues faux prophètes qui continuent à faire des crimes. Alors, pardon, la servante de Dieu, maman Grâce, Nazana Posana dénoncé. OK. Merci beaucoup, papa. Nakopes alors parole, si Dieu permet. Nakopes parole, le maître d'état et des circonstances, Zambende Moutayebi. Oso forcé pour nous dénoncer, mais ça prend du temps. Les lois qui nous ont permettre de dénoncer, tous à moi cocoso na téléphone, mais je pense que ça ira. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. À partir de l'obit aux alamacaminos, surtout impeccable, si Dieu permet, je pense que demain, ça sera vraiment plus mieux, mais n'a qu'autorisé yo ceux qui nous ont persécution ngonga natali ngongezali même 10 minutes 5 minutes n'a qu'opé ça yo parole papa au coco tapo au dénoncer Jésus-Christ Seigneur mais n'a quoi chose à la calmer parce que Zambé tango chose connaissance ya ko dénoncer zabolo Zambé oyazana lola
Ayebi, je pense que assez à comprendre. Voilà pourquoi, sans plus tarder, toujours quand on a un message en Zambie, je vais transmettre les messages de l'Éternel pendant 30 minutes. Ça dépend. Ça peut me prendre 15 minutes, ça peut me prendre 20 minutes, comme ça peut me prendre 4 heures du temps. Naïbite Zambé Moko Aïbi. Tout na ba thème ebele bandeko ba bolingo. Tout ça qui na thème mounene. De la prison à la liberté. De la prison à la liberté, banana Nzambe belé ba bengi bengi. Oh maman, voilà, qu'est-ce qui ne va pas? Hein, maman langai, pardon mingi, parce que ma mari de nuit, zako tungisanga, ezala qui prison, mais maintenant, étant toujours sambe la kati à séminaire, message, c'était bon, mais après 2-3 jours, mari de nuit, azongelinga, cela veut dire prison, mon abimina notaire. Et tungisa kinga mingi. Banana Nzambe va poser la question, belé, et tungisa kinga mingi. Bien aimé. Tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu ne le connais pas. Moi, témoignage à Mouké, il y a une sœur. Je pense que beaucoup comprendre. Je pense que beaucoup comprendre et aux alamala, beaucoup comprendre. Beaucoup comprendre. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La manne cachée est puissant à Zambé, à côté de Nzambe, Zambé à Kosakate, Zambé à Zamalamu, Papa Nabiso, Salaki Lola Pemokili, Azali Nzambe, à côté de Nzambe, et le Kokanga na Kusenga na bana Nzambe, Banso Baibozo, Landanga Nangonga, Oyo Bana Nangai, Zambe Nabiso Azamalamu, Zambe Nabiso à Kosakate, Zambe Nabiso Azali, Mwana na Motote pour na Kokosa. Azan Zambé a lelo ya lobi ya libela seko na seko. Akotika na Nzambe po ete mosusu azali te bana na Nzambe. Mokonzi akokamwa tango azana bomo. Mokonzi akokamwa tango azali kotala biso bana na Nzambe atala biso tango nyonso na miso na mawa. Tata zolo bela biso tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Tata lobi na biso lobi bana nanga quitter. Alors, quitter au milieu de la prison et la liberté. Mais tu comprends, on a repris ce témoignage, moi, et à Mouké, à Serro, à Lobaki, Nanga, Lobi, maman, pourquoi nazo bonde, la nazo, les cabas, délivrance, maman, nazo, sambe, la nazo, gêné, rien ne marche. Toyoka qui clôture dimanche, ya, sortez au milieu des. Mais dans Nzambe, les lots, Nzambe, na bon, moi, ya pesi, biso, du sous thème, qui toko. Sortez au milieu des Toyokaki. Sortez au milieu des Zalaki, la première partie. Tokoko, t'as la deuxième partie. Il y a sorti au milieu des. Tokoko, t'as la troisième partie. Mais tant qu'on va permettre. Et ça m'a kamwanzambi. Mais ça m'a pesi biso thème mosu sotozo bandalango lelo. Toko suka nango dimanche. Thème qui toko bandalanzambi. Toyokaki ba principe y a sorti au milieu des. Parce que biso tozala ki na makanisi ya kokanisa ete sortez au milieu de elingi koloba ete kimando ki oya lokaka parce que lota ki ena buto ayena maseke. Nako parler bino moi mukelelo sur moi-même dans la sorcellerie pendant 19 ans. Nako tele bino bana na Nzambe sorcellerie ezali nini? Sorcellerie eza nini? Bana Nzambe tozo kakaka Nzamba zolo bela biso butu na moi azo bana biso lobi sortez au milieu de mais nako linga bana Nzambe lelo toyeba sortez au milieu de to bimana milieu ya banani bana Nzambe ko sina libota na Yuda Nzambe mo santo na Israël Nzambe akotika la Nzambe bana ngai nyoso tu bozolandanga en direct. Il y a 3W Radio TV Bikamwa en direct, il y a Facebook Grâce Bikamwa bolandanga bien. Tem na biso eza kitoko bana Nzambe. E kozala malamu mingi yope okanga oyeba ke Nzambe alingi nini pona bomo na yo. Tem na biso ezali mon rédempteur est vivant. Je ne serai jamais confus. Mon rédempteur est vivant, je ne serai jamais confus. Mon rédempteur est vivant, je ne serai jamais confus. Bande koba bolingo Zambeno azana bo moi ata mokolo moko te yo
okokwe isama pe okoyoki sama soni liboso na zabolo moto na mokili. Mon rédacteur est vivant. Je ne serai jamais confus. Mon rédacteur est vivant, je ne serai jamais confus. Tozali en direct, il y a 3 double. Tozali en direct, il y a 3 W Radio TV Bikamwa. En direct de Facebook grâce Bikamwa en direct. Et vous avez malamu soko za branché maman Hollanda message papa joli kitoko et vous avez malamu Jésus Christ est Seigneur, notre rédacteur est vivant. Bana nzambe et vous avez malamu. Alors, mon rédacteur est vivant, je ne serai jamais confus. Touti na milulu aminene. Nzambe na biso akangoli biso, Nzambe na biso asikoli biso, Nzambe na biso apamboli biso. Parce qu'alors vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Motala na ndeko nanga mobali, mwana nanga mobali wa bengi lelo. Bien aimé bengi lelo tombi samine sengo. Alors maman grâce na uchiko bika. Na uchiko bika il y a 2 ans dita maman na uchiko bika. Uchiko bika nini tata. Osali accident, alors accident te maman. Na koti na café. Maman nanga na koti na mela moi eloko a moto. Na la bi loba vérité papa. Quel eloko a moto abi maman na bombe lote. Na komela moi whisky na chauffer nzoto talaka ba malili oyo mama moi simo na kutaki e wana mundele mama na ngai akomela paka alobi bien paka na na fandi bo mama na zomela moi nini na ngana tali ndenge biloko koma kyo sala ngana bi awa likamwango yango yo ya Radio Bikamwa lokola alaki na posa ya a se soulager a futi fakti ne malamu makamunyo sabi na se soulager bongo na kokende nzela molayo a kokota kabe obino moboye bi badusha mindela wa toilette ya mobali yali o ya tata yali ya mwasi yali nande ko babolingo atala ka beboye mami watane balaye yo akokota Bandeko babolingo akokota na kokota ye moko pakangi mbala moko bandeko babolingo ke ya kweli mwana mobalo tango kokwela mwana mobalo ya sakitisi jipoi ngana benga kaba jipi na bango wana jipo mwa mulinda wana mindele balata ka mwa mulinda nzoka nde mulinda wana ya lata ki ya mokuse na sena epolele o akitisi mulinda ye wana tomboli lo kwa bitata yakae elongine kaka mbala moko bi yakana mera bibero bandeko boko limisanga eza malakisi na nzambe mwana mobala beto seku bakomi ko abili tamboni no bolole ya moto yakana melo bibero pena peso franga e ananga na pocha boni bo mwana mobala ya kitoko bosala boye akamati coup de genou wa bu na linwe mbebwe pasuki makilai Ande koma bolingo moto ya batu silve ya kawana bino mko bolingo musuki ba determine na bino ye wana ombango aya tala wo makile e komi benga police elikamunini mwana mobala bi police pa ya kangie akangi toilette na mibali mama wana na kati okoyeba lelo yokoyeba bi yondo koyeba zirana la kishoke na ali noir boko kalikambo Police va fungola bo mama mbebo seke soko pe ligne pe na ebite mwana mobala bi mama na sali dega police ayeli kambonini mwana mobala lobele kote mondela paka duru ya lobili kambote police boyo kapenga yo botala na toilette ngala tuni bino toilette ya mwasi to ya mobali me toilette ya mibali botune akota kiawa ndengeni pe ya kokyo kota e amabete kota tuna ta moto sepeli sanga ya yemba na moko motakala bomoni mulinda ya mwana na kanyango na chango kuna longola ngoye mo mwasa mondela koma longolinga ye na violenga yes babi mama yo ye kokota na toilette ya mibali ndenge ni moto a viola ka kokote lokuna pe yo ya wandenge nino entre parenthèses stop na suki wana e ali kambwa lelote bande ko babolingo omoni délivrance la délivrance ya sembonde yango bala nzambe vous connaîtrez la vérité vous affranchira résistez alobi mama na mwana no ya 1 heure avec Jésus na benga ona na tamoko na mote me na banda no banda bendele
Et là, comme tout les ans d'engana zo, alors il a moni miracle belé, il vit l'anglais changer. Chômage amboula l'amboula, sambo na zo mosala te. Na continue avec Jésus na sosoli na zuba décision, na bondeli na sali ba repentance, na bongisi relation na ngana nzambe, mama ngana mwasi na ngatola ko pembo mbwa boy, atako solo ya mafeza la valeur. Mwasi na nga libobi o wapi, me ngana mwasi na nga ngingo. To zonga ni to ya mala mama na kokene bongo bayako gabi tata. Me yo kota ki kuna de la bi mama na kene na chauffeur moi moke bon. Yo tika makamonyo so me eloko wana, abi mama eloko wana be moi whisky moi ndambo gabi te tata. Tata whisky tika et puis ba milie wana tika. Abi mama, bongo soki yo koto mela moi eloko no. Oki otala ndumba te. Ok, ngala lobi tika ta yo kota la ndumba te esika note. Omoni? Yo koti kuno bio mela moi eloko otala ndumba te. Me ndumba tiki yo. Ye wana koteli yo. Ya wana tata lobi sortez au milieu de. Si kasoli kamba bande ko babo lingwa moi mobale onde pesingai passage yo. Temo. Bande ko babo lingwa onde pesinga temo mon rédempteur est vivant. Alors bien go bien, je ne craignais rien. Bande ko babo lingwa okobange lo côté. Ce qui te dit, moi aussi, on va regarder la Bible dans laquelle on te. Bible okoloke lobi bien, mo konzinanga zana nkembo. Na banga moto na mokilite, et loko nini moto na mokila koki ko salanga. Oki a zui autorité. Mwana mobali mwana mwasi wana ko wele la kaka chaye musuni na monoko. Bande ko chaye musuni te. Ako wele la chaye bude na monoko. Ya lobi etumbai. Monoko ango zile na beto li kofi. Ya genou. Boum! Okyo. Bande ko babolingo. Alabi mama. Na ebite soki mine longwe. Po makile ako bima bakene l'hôpital. Bino bosi bomona likambo bande ko noir. Pe ya sale loko abongo na mondele. Pe polisa lo bana moba bitata kumbanzela kende. Bakumbi mama na pe babande o finge ko tomboka ba bitoko kendo bengelo bendi ambulance ka pona mawayon doki babengi criminel boyo kili kambayo bande ko babolingo soki yo mwana na moto o appliquer et loko ezali ke pona gloire tata ato sala ki ngona kanda po yalo bia pesibiso autorité parce que moi si monstre azarobo moi ça lolengo wana suki abeteli ko fina mbebote. Bande ko babolingo alinga kamata mbebo na chia nzokande mbebo te yoko kanisa mbebo na moto nzokande monoko na nguma parce que na tango wana moto lolengo wana sa bwaki molinda atikali mbondi wana bwaki ya atikali motakala mais ya komi monstreti siko moto simple nege balobi na proverbe moto simple nege ecclésiaste lobi moto simple nde akokende ala bwaka mina moto wana zabolo me moto na mayele yango na bana na nzambe tata lobi na biso lobi mon rédempteur vivant je serai jamais confus yango wana mon rédempteur vivant et sengeli nzambe azala vivant na kati na yo et sengeli nzambe azala vivande na kati na yo moto na kati ya misala na kati ya façon wana nde otomboli loboko lobi choche bana na nzambe c'est ça na kobetela bino lisolo mwana mobali moko boko comprendre pourquoi nzambe apesi biso lelo likambo oyo ya mon rédempteur vivant je ne serai jamais confus. Moto moko na lingaka ye grand frère nanga na benge nani koko nanga mon grand-père na benga nani mon oncle ba benga ki kombo Daniel bande ko babolingo Daniel akoma ki na kati ya mboka wana malgré za ki na kati na esclavagisme mais yako kaki jamais kokine na kati ya mbondi na bango yako kaki jamais kokine komiteka na kati ya mbondi na bango e kokaki ko sale mata mokolo moko te Daniel aki na posa ya kokota na kati ya mbondi te Daniel alakisaki bango bo senga na ye mwana na nzambe bande ko babolingo Bible lobi na biso bande ko babolingo na kati na mboka wana mboka wana ezalaki mboka mibale bande ko babolingo ya benga ki mboka ya Tarsis na Tarsis wana bande ko babolingo et puis na ya Syris
mokonzi na mboka wana azalaki roi na mboka wana na bibeko na ye malgré Daniel na kati na esclavagisme ata mokolo moko te bandeko babongo balobi ya tosaki nzambe mosusu bamemaki ye na banzambe na bango yalobaki pas question je connais mon rédempteur mon Dieu tout puissant na yebi nzambe nanga lokola nga mama na bino kalanga ndenge nazali alelo grâce la bouche autorisée de l'Éternel. Est-ce que vous connaissez les lots et le connaît quoi que l'ongolanga la bolingo en Zambé ni de quoi que l'ongolanga la chemin en Zambé mais mangé pas iwapi banana en Zambé balobi sorti au milieu de lobinga la moni moto ko na discours alobi discours ni nga ba ko pesa nga lelo na moto a convaincre nga akola kisanga ni des millions ngo wapi akola kisanga quel bijou mutongo bandeko akoya lelo pona ngai grâce alongolanga na chemin nzambe akoya kolakisanga quelle voiture akoya kolakisanga quel avion quel hôtel aïe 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 bandeko babolingo akolakisanga hôtel nini akolakisanga ndako nini oh ngayo Yesu Kristu Masia mwana pate ndako nini hôtel nini château nini villa nini bandeko babolingo zéro vanité de vanité eloko mutuya eloko ya ra eloko sokyo simbi mamae okyo mamae eloko wana yalinde Yesu Kristu Masia mwana pate ndeko nanga Jésus Christ de Nazareth l'homme de Galilée Adonai Shiloh Elohim bandeko babolingo Jésus Christ de Nazareth ndo ngala lata ndeo ngala lati so na kati nzoto rango ekolobanga lelo kolongolanga Yesu etumba mama na ebite so itokoboma na to sala boni mais oyo nyonso ya sia mokili bana na nzambe na kolobana bino tata na lola azomona motema nanga botolanga Yesu mais na ndimite soko ko botolanga ye botala ndenge anomanga la messagère de l'Éternel anomanga la bouche autorisée de Dieu. Ce qui a longolinga na ki bouche autorisée nani mosusa ya ko longolanga bireme nani ako stopper nga na isikoyo na tango tato ya benginga lobi yaka mama yo fait à 15 ans ya ministère quel ministère yo exerça ki ministère nanga volonté na mission nga na pesa ki yo ko kisaki ou bien yo keneki ko sepelisa bato yo ko bakinde ko tondisa l'église ko sala Bercy bakabola ka enveloppe est-ce que bana nanga babikaki si manambula zomi na libwa oyo exerça qui comme envoyé du diable na kati service na ye yo beteli bana nanga masolo pete bango ba bima bango ba telema ba revendiquer droit na bango na promesse nga na pese bango bikalanga yo allez au salaire le côté tu dois recommencer à zéro bien aimé na simba mutu na leli na zu film ya kotala bamboka na tamboli tournée africaine de Mama Kalanga mboka nini na keite kise bimindoki alobi jamais ngana lobi no tu dois recommencer kende ko beta li solo no malembe est-ce que yo beteli batuli solo ya ba mayo ya bibembe yo zala ki oteka yo beteli batuli solo ya nguma bien o beteli batuli solo ya artificiel non bien yo beteli batuli solo ya oyele kaka na sorcellerie yo kota kikuna na poke okoti na su na kati penza sorcellerie yo beteli batuli solo wana okani monoko ti lelo parce que baloba kino ke kuna soko bimisio kokufa menga nzambe na tinde ko kendolo ba makambo nyoso yo ke kaka likolo kende vanda sui vanda malembe banda ko betali solo no malembe yo ko zonga kaka na radio wana pa yo ke niko fete 15 ans nzamba pambola ilopoka associé papa Zamba pambolo na radio bendele na libota no mama zizela Zambe amona bino libita libongo opisco wayambo libota na bino nyonso tu Zairwa Bemba mwana mama grâce bate ko babolingo c'est là mwana nanga ilo poka lobi mama yaka na radio bendele oko fete 15 ans na yo na tikeli ota sala ndengo moni epai makambo ebandi na kende bonzamba lobi yo fete nini zonga oko zonga obanda makambo no malembe
malembe bandeko babolingo tindenge nzamba kendoko toucher mwana na biso moko ya mobali ya Angola yaka musika lobi mama ngana lobi nalingi na pambola radio ezala ya nzambe bo nzambe 24 heures si 24 ozana posa koyoka maloba tope matelo 24 heures bana nzambe pe mosusu ba cheche maboko lelo nzambe ekobisa biso radio bikama moi-même en personne alobi nanga ba directive moni yo kende ko beta lisolo na yo mwana na moto oya koyeba kingana za nzambe na nzambe na ze lombe oya komona ke bomo inaye tungisa mina zabolo na makambo yo kobimisa soki abeleli nzambe wana yo ko présenter ye nga nzambe ya bikamwa na kokita na kati na bomo ine na kokangola ye na kosikola ye na zala besoin bana na nga baye bayete yo biki mais système wana ezali na ko continuer ko salema bande ko babolingo bomoni système ango te polele si bomoni système ango polele na Kinshasa bato wana liziba wana emeli bango si bauta ki prière bakenda kolala na ngunda balabi toke délivrance tango mosusu bandeko babolingo délivrance wana tango bango baki olala na ngunda baki osambela délivrance bakenda kobundisa démon nini oyoki tango na bayo tango zo calculer prière eza masasi soko zo beta masasi ne démon na zabolo ennemi na adversaire il faut calculer bien soko beti pa ekoti akwei ebongo soki obeti pa eke na gauche ya za na droite sikotalo ya kobaluka bo aya kokangoto akokangote nando ya tamboli na nzakomba yengigo pe zabola melaye nando ya tamboli na nzakomba pe nzakomba tika bana na ye bakendo kota na kati ya liziba me bomoni sikoyo bakumbi bango me moko oyo aza ya bango te o batali ye balobi oya kokotika la teto bimisa ye omoni le babimisi bazaki 5 mibale wana bana mibale bake wana bake pona kosala nini babikisa bandeko babolingo bozomona alliance pe colère ya bato misato yo lingo ya kosove moto zabola juye bino bokenei na secteur ya moto wana butu botuti ye wa alobi bozila botuti nga kuna menga ya wana kozila bino bomoni mwana wana zo témoigner ya mwasi azalaki na bango mayango moto boya tosukola pourquoi pas elle seulement les autres na innocente mwana mwasi ya mokia kosukola komi okende mama na lobi simba lobo kwa simba na landa mwana nanga akei alo mosusu ye akei mama pasteur mo kambie akei bana mibali babito tika bote to zinda bokinde ba chef coutumier ba lobi tango bango bakota kine bale wana batuna kibiso est-ce que to pesa ki bango ndingisa etumbae bongo soki yozana molimo mosanto bana na nzambe me yoko keningana kena mboka na biso awa na mboka moko abo ba minga l'hôtel basi ba réserva kitu et tout mais tant on a commis l'hôtel wana bande ko babulu c'était à France ce n'est pas en Hollande on a outi tango na tali kaka hôtel na ebisi papa na mosel na nzambe Damien na bi papa oyote mais maman casse pourquoi nga la bi papa nga na monite nazo mona ndengo zo l'accent nazo tala nazo mona o papa nga mais caméra ngo ezo mona nga bi papa tala na coin wana papa tala eza chambre kitoko mais tala libanda maman ga sezandebo OK bakena mususu ngabi voilà pembeni ya stade en face nabi papa okokina kutukola kisanga na kati ya chambre te tika kaka entraîne na moni polele là-bas vous comprenez bana na nzambe nzambe lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira okende kibuti te Jésus Christ est Seigneur alobi nani wana akoya mutu nini wana Tante koma bolingo Daniel a komi na kati ya mboka wana na esclavagisme balakisi ye situation nyonso akosolola kitoko na roi bakosolola bien mais akende ki l'esclavagisme mutu mususu akoloba bi etumbai tika na bongisa nanga ta awa na po bachanga mo à l'aise na bongisa mais Daniel alobi ngana ko bongisa na bato te na ki esclavagisme mais na yana moto moko elombe wana ko ganga kati nange ko mondi samela bande ko babolingo toyoka
ezali mokanda na biso otozo tanga bandeko babolingo ezali loba nzambe ndoko comprendre que oza n'importe qui te tangona omona lelo bana na nzambe bazo manipuler bango bazo nyokola bango na zabolo likolo ya bisengwa mokili mutatiki bomo ine tekama moto atiki a souffrir a sacrifier bana na or que bana de bénédiction à lobby yo tiki ba sacrifier bana no mama ndimi akota na kabal na tata pona bisengo Lydia. Que Dieu te bénisse, Lydia. Moi, si dans Zambé Dorcas Victoire, comme sur mon canal à Daniel, chapitre 6, versets 25 à 28. Que Dieu vous bénisse, maman. Merci, maman. Kopé Sanga Maloba. Totangi la parole de Dieu, na Daniel 6, Tobandi na verset 26, n'attend au nom de Jésus. Amen. J'ordonne que dans toute l'étendue de mon royaume, on est de la crainte et de la frayeur pour le Dieu de Daniel. Alléluia. Car il est le Dieu vivant et il subsiste éternellement. Alléluia. Son royaume ne sera jamais détruit. Ne sera jamais détruit. Son royaume ne sera jamais détruit. Et sa domination durera jusqu'à la fin. Alléluia. C'est lui qui délivre et qui sauve. Qui opère de signes et de prodiges. Alléluia. Dans le ciel et sur la terre. C'est lui qui a délivré Daniel de la puissance des lions. Okoyoka. Daniel prospéra sous le règne de Darius et sous le règne de Cyrus le Perse. Amen, maman. Okoyoka. Alobi mokonzi nange zabobele moko zakomba kumu Yahweh bokulaka. Alobi mokonzi nanga zelebe moko chimankinda chilobu tambwa yuda nzambi waku twile bino waku jila maji wakwenda nenda majunda ni yeye tu iko tu umoya Mungu wangu wa milele wa huruma wa baraka wa mapendo Mungu adina bala Pandeko balingo balobi azaka kanzame Daniel alobi mosusu teo oyanga ya butu na moi oyo soki na bengi alobaka ngai oyo nakende gauche nakende droite lelo bato baboyi nzambe oyo bato bakei liboso na baprofete botala peuple na biso lelo na kati na mboka Congo azwi elika nyonso batie moto balobi obe ye nda na liloba yende mosikoli atako body kaka ye bato baboyi écoute ya nzambe bato batie elika na moto atelema kangola oui bien aimé moto akokangola ka moto azali te mais liloba na moto na nzela ya moto liloba na nzambe na nzela na moto yo kangolami bien aimé tango yo zwi connaissance ya nzambe okotika bana no jamais bazala sacrifier jamais Ngana zalaki na tata moko pe asonam tata wana sakufa. Tata wana zalaki tata ya ndoki. To zalaki ne commune moko na Gombe. Azalaki responsable entreprise ya l'État numéro 1. Ndoki et puis yaka ko kamata susuna bikela surtout magie na yebi mingi zalaki ya romaine. Alaki na magie ya 666. Bandeko babolingo tata wana zalaki professeur na université. Tata wana zalaki docteur. Azwaki mbongo ebele asalaki hôpital na ye. Hôpital moko sophistiqué. Hôpital moko bandeko babolingo bolandanga très bien. Bolandanga malamu. Mwana ya tata wana ya ndoki. Ya mobali tata wana sa bali sakiye femme ya sorcellerie o azalaki plus fort plus puissant o pe azalaki kosimba secret pe pouvoir ya tata wana na système ya société wana azala ko sala entreprise ya l'état wana azako sala pouvoir ne ko umela ko sala 11 ans comme directeur numéro 1 na mama wana siko mama wana azalaki mama mo azalaki même âge ya tata wana siko lokola tata na zalaki l'intérêt na mama wana ye mutako protéger ye force na ye puissance na ye ezalaki mama wana ayeko kamata mama wana lokola lingaki mwana ne ya mobali na moyibo na bomoto boye ayeko kamata sacrifier mwana wana abalisi mwana wana na mama wana ya mubange ya sorcière collègue ya tata wana bolanda bien
abalisi mwana zokola mwana comme asaki très bien la force na ye makamunyo surtout temps mwana na kokisi 28 ans 29 ans mwana na komo déclarer abala puisque azalaki médecin alaki na fiancé azako lingama yako lingolobela tatanete ameka ko lobela tatanete ngaki na moi âge moi ba 23 24 ans tatana lobi pas question. Tu as conçu ce comme un médecin, aussi un diplôme, un doctorat, à ce moment-là, j'accepterais que au bal. Nous avons ça, balisa, yena maman, koko, wana collègue, nanga, qui y a nanga, mboula, liboa, maman, wana. Aye ko balisa, tatana balisi, maman, wana, un docu, a simba qui pouvoir, même pifonaye, parce que na bon docu, maman, na c'est docu. Na bon moi, bon, na babilo, comme ça, pas système, y'a ba magie, franc-maçonnerie, et ben, Qatar, maman, na kotsiki, yepe, motakumba, qui est, na kati ya magie, wana, bande ko babolingo, magie romaine. Il y a 666. Elle était une femme forte. Bande ko babolingo, moi, si wana, yandoki. Babalisi na tatana na mwana na ye. Tata wana tosi tatane. Aki na fiancé ne pe munganga. Bango nyonso tu na kati ya médecine. Tango ba sisi mwana mobala 6 classe, abina tata na bi bon tata sikonga na 6 classe et sengeli na bala mwasi alobi etumbai. Yo bala mwasi na ordre nani. Nana lobi no bala mwasi bi me papa. Na kobota te. Na ajoyo na kufanda ngamo na komi pe stable boni boy bande ko baboli ngomona na eko pakata eko kimale muninga le moko benge na Afrique du Sud akamate ba diplôme na tindi kuna mona na ke ba Julien Musala kitoko na province ya capitale ya na capitaine soki na capitaine akei azu Musala pa ba ye ko yokana na mwasi ne wana alandi eu mwasi wana alandi alobi na mwasi wana albi bonga na moni ke na société tale kinanga to kende to balo bande ko boyo kamala. Tata wana ali kalobinga pe na kende bongo te atako tata na boya kateme na informa tata no ke alinga te sengeli yo balanga tata leki na ko soutenir yo akendo lo bana tata ndo kitata kalobi yo mataki mama mwana wana yo tiezemi yo botise mwana oya yo bana otala te otalo wana na lobino soki yo mbeki ba yo kokita batata ngulungulo balaka na nzambe azate o na bikela kela wana pe ya lokuta hayate. Alors, des vieux boyete, bayoka ni mwana futele tike, bakela libala mwana na bola ndanga très bien. Kozonga tata na zongi bo pa esakata une semaine te kwa akufi. Abomile ki ne po nini leke kokota na likamboa. Tango ya bali mwana wana ya mwasi bande kobo yoka. Kaka ne basala ka nuit de noces. Et ali boye donc kase mokolo ya liboso na babala na kabakindola na nuit de nino noces. Oui maman. OK, merci maman. Bakumbani bakei na nuit de noces. Bala la boye, mwana mobala kene ko bala na ba fatigue à 4h du matin na balala ki baye ko kwaye balobi yo. Yo bala mwasi o ya bato ya mokonzi. Zilaka, yo keno kamata pardon mobala ya bato. Yo mwana mwasi o zila, bakamati mwana mwasi batie mignotte. Kudu wapi yo? Batelemisi. Bande ko bolanda bien. Mama wana telemi alobi yo mobali oyanga yalobi ngana bali mobali célibataire pa abandi obete yo kino kamata mwasi mama mobali mama mokonzi pa bakumbi motokraka na prison bolanda likambo bande ko babolingo bakumba moto na prison mwana mobali alala ki pongia ebi makambo ko lekate na mwa ko lamuka ya tongo wana ya ba 10h 11h wana aningisa mwasi lobi yo ningana o aningisa mwasi akorumfraka kaka ningisa mwasi beta bambata benga batu na reception boyaka iba beta banima bakumba mwana mwasi bakena mwana mwasi tension normal moteme ko beta makamonyoso mwana mwasi akota pongi mikolo tukumi bale na mibale 22 jours babinga ngababi tokopesa eloko nini alali kaka pongi ya normal ta musu malade ya pongio topesa na lubote to zilao yapi ke yana ba nini tokosa batala tala bande ko babolingo batala bo kisasa bino moko boye bie bakende wapi akon mama ye monatanga ngo pe eloko ya kiteo basala bo eloko te mikolo tukumi bale na mibale mwana mwasi ya kolamuka boyeo mama me a kondio puisque tala kolia ndenge nini moto akenda pongi bakolesaka ekana mama yuana nini chérie likambuni
aye kovandisa baboti na bibota lepa inga na lali pongi mama moko babeti nga bakangi nga minyoti balobi yo kyo bala mobali oyo ndeko nanga fungola matoi mala moyoka mobali oyo kyo bala mobali oyo mobali abato ndeko betela bakabekanga ye akende ko changa na bolokwe e ande boy oh bien aimé esengeli kozala na baboti bayebi nzambe kozala na baboti bazana discernement kozala na baboti bazana expérience ya mokili baboti bayebi que le diable existe baboti bayebi que Dieu est plus puissant que le diable. Alors pose à la plus puissant dans bon Nzambe, qu'est-ce qu'il faut faire? Quel est le système au Kosala? Ndelo kango yangwana, sokozala baboti bayebi makambo yo, bazana makambo na kati na bango chochen, ndenge zali okozwa victoire. Mais pamba bo passe. Tata na mama mwana mwasi puisque mwana mobali wana oye ba pare komaki kaka tata ya mwasi na ye na mama ya mwasi na ye. Tata leki wana kao ko kokotele na cimetière le wo. Bande ko babolingo to kosala nini to kosala ne bande ko babolingo mwana na komi nzambe o menini me baninga ne balobine mete yo ko sala monte tata botu yo bala mwasi yo kene ko ni tata na yo tete esengeli kaka bande ko boko yoka mwana mobali azongi biro moko boyebi stratégie à sorcellerie ezali sala hypocrisie loba malamu flatte maloba kitoko yo pusa na kola ndara mbiri po yo yeba okozwa ndenge nini tata wana binanga lobi oyebi problème yale awa mère calme mama kalanga ezakaka mwana kitie aye kokwe ya boto yambe kaka lokola boto kitiseka motema bongo sima nango to pousser malembe mwana pe ya mobala lobi na mwasine to bondela tata zalaka na tata boye tout ça bavandi siko problème nino mwana bandi ko babite papa nanga ta problème ya kabe bo mwasi nanga ta la situation kana mwasi nanga le nyoso tuma papa kaka ba ventre menga na vanda na mwasi nanga matrice ba pese kisi modèle nyoso papa na komi pasi e na isimba kali suteka mwasi kolela mwasi nanga kaka pasi bande ko ba bolingo surtout bino bala baso bokoma na problème na matrice o bale koti libale ko simba susu te matrice bolanda témoignage yo malamu yo muto koma tango zaki na libala te tout va bien tango yo komi lelo problème oyo komi batinde lo poussière mabe o vandela nzeto mabe o sala tanto pota eta ce n'est pas ça faux archi faux et loko tata wana ya sala ki yango wana mwana mwasi wana tango ay lero mwana mwasi wana babondeli tata wana te à part pongo ya kendeki yango na matrice te le côté mais tango bango bazongi bayepa ya papa oyebi et tout ça là ba se réconcilier boum tata kamati mu pepe wana tindiki mwasi ko makapasi pourquoi parce que baya ko benda mwasi tango bako ko benda mwasi wana bande ko babolingo tata wana sikwa kamata mwasi ya mwana ne ameme pa ya docteur ya ndoki docteur yandoki ya zabolo moninga na e po akende tanga kenaki no sala ba système na kate libumwa mwana mwasi bande ko babolingo to komana na ba témoignage wana te na ko talisaka bino ba collègue les docteurs sorciers ya ba magicien ba sala ba clinique privée oyo kanengo kena maladi mususu tango yoko mera transmettre eloko mususu ala kisho échographie tele loko ngo yango yo esengeli na opérer na bimisa soki na bimisa ngoto bota te soki nzoka lokuta era ba mususu ndengo na kabalo batala vibrone tala kiste tala bo mbango akomi tanda bo opérer nga bo bimisa ngeloko quel loko ba kopera ba bimisa yo eloko ba tshona kati na ndoki est-ce que bandeko oui et c'est la biloko e chamaka ya bando ki bako chapisenga mo mama na bino na ko salango na betela bino témoignage ya quadre muninga na ngalinga ko le mandarin na bina ko jouer kaka nango na ena ba mandarin na utaki nango na Maroc na kamati wana eleki na likambo na chetas kaka wana tango ye no mekanano na longolele posuka ya oya seki na ni gu boîte na talisa bino likambote mais tokende malembe boka témoignage bandeko babolingo nini ye ko salema papa ale ayokani na docteur wana muninga ne ya 666
Bah, yokani bango na ye, tout ça. Puisque, bah, docteur, il y a 666, bah, ça a un système là, bon. Appareil, il est vendu, on a comme c'est vendu, vendu échographie, bah, t'as la maladie. À combien de paix écran, pour la question maladie, ou ana, au comment les locaux, vivent, c'est le quoi, michopo, yangombe, li boumwa taba, pour la nini, yo bango, yo ka somo, ke la kende ko bakola, nzo kande ba ke ba kationa biloko nyoso. Ndeko nanga nyoso to yali, ba opera ke, ba longolanga biloko nyoso to yakati po hémorragie. Biloko ezali système ya zabolo. Eza na nzambe kanga nde mutako stopper makila wana. Eza kanga na nzambe kanga nde mutako sa, bandeko ba bolingo moto mosusu te nzambe. Nakanisi bolandaki na radio Bendele. Bolandaki na radio Bendele mama na biso ya Canada. Oh bafuta tike pongana ke lusala. Musala nzambe na Canada. Moi sa papa na biso grand Firenze. Maman Angélique. A témoigner na kati ya radio Bendele. A koganga. Asaki na situation na makila. Proposition zaki bakate balongola. Biloko nyos kala nzambe a une heure avec Jésus. Na Bendele. Et yami balé. Témoignage bolandango. Ezakati lelo na YouTube. Baki sasa komele bambula na mbula pona mutu akamata ngwa pesango pasteur Matiti alobi papa boka ki témoignage na ye nzamba pambolo maman Angélique pa ozali que Dieu vous bénisse maman pona témoignage no munene ya nzambe ya grâce kalanga ya nzambe ya une heure avec Jésus ça qui na katina yo puisque c'est comme ça vérité kotika la ka vérité ba détourner ka vérité te demo mutu aka ko détourner vérité mais biso bala na nzambe suki nzamba sali to tatolaka yango na mwasi na nzamba tatolaki monene ya nzambe monene na mama grâce te ata mukolo moko tenga na otika la ko témoigner ko lobake mama grâce a fait monene ya nzambe ya mama grâce parce que le Seigneur a dit boko mona bilembo na bonga na bengi na ko tambola na bango na bilembo. Yango no moni bandeko ba bolingo na sa calme. Na kati na une heure avec Jésus na radio Bikam na sa calme. Ba tata na ba sala nzamba Belgique ba tout moni ba kamoni sous mikolo 2 jours ba ko chauffer kaka. Et sengeli kaka sala muneno kota ba to ba ka ko liloba tika ko diminer nzambe na yo na internet na ba Facebook na ebité. Quelle est l'église là? Jésus à l'Obaki, ce n'est que si. En dehors d'ici, je ne peux pas transmettre la parole de Dieu. N'a évité Saint-Esprit à utiliser de la part de Dieu. Dans quel lieu? Dans quel endroit? Moi, je ne sais pas. Et à la WAP, mais l'internet, c'est dans le monde. Je n'ai pas vu l'église. Oui, il y a des maisons de rencontres. Ensemble, tout ça, c'est bien bon. Mais non, arrêtez. Mon quoi parvenir quoi de continuer qu'à internet, dans Facebook pour transmettre de la part de Dieu. Zamba comme dire yo dans le bureau papa, ça c'est nul, sans effet, ça peut pas se faire. Ça ce n'est pas Dieu qui me parle. Je voudrais aussi mais demandez à votre Dieu de me parler. Envoyez votre Dieu de me parler que l'ongo na Facebook, l'ongo puisque tu es puissant. Le message que tu as, le ministère que tu as, c'est trop puissant. Quitte-la, arrêtez l'internet, arrêtez. Je ne sais pas. Nzambo lobi nanga lobi ki azale sengo. Bana nenyo sobabika. Kuta ko balanga lobi kota na balangue. Faut kota na anglais. Message wale kota na français. Et kota na balangue nyo sur na portugais partout. Bana nanga babika me balobi nanga na basale. Pas question, tu dois stopper. Il faut stopper. Bima na Facebook, bima na internet. Oso limiter. C'est Dieu, il est trop grand, il est puissant. Mais les lona moni, bangonyo so bakomi na kati ya Facebook, bakomi na kati internet, je n'arrive pas à comprendre. Ma papa langa conseil na bino eza bien. Je sais que beaucoup landanga, merci beaucoup. Nazalaka bon nga na loba nanga nde na kananga banquete. Merci beaucoup. Na conseil na bino, mais boye bisanzambe na bino pe a convaincre nga que na quitter Facebook, na quitter internet. C'est bien bon, mais les seigneurs peuvent me parler aussi. Parce que moi je sais que moi dans les ambasades à Bombay, moi dans les ambasades à Pékin, moi dans les ambasades wapi. Ce qui a lobby ni Kambo, na transmettre awa bazo big. Ce n'est pas moi. Zambazo mona bango na position mutu, nenga fungoli motema na ye, loboka nzambe ko kite ko kangola ye. Qu'est-ce qui est arrivé? Mwana wana ya mwasi
Tango poussani pemena beau-père na ye, belle-mère na ye. C'est là où papa wana lobi OK. Abando travailler. Avant de travailler, on a comme problème à moi, la vérité, ça ne va pas. Nakata couple la bango, nakata lit conjugal. Papa bandiko bongisa, les médecins sorciers. Papa on a quitté que moi si à moi nana moi na ba koti nakati na bonzambe. Bazo sambe là, bazo sambe. Bien yoka, zambe ko révéler moi nana moi salibi mais yo pas ba comme moi bazo mais on peut que nous kufa double. Nana yebisu yo ko botate. Nana yebisu ke situation za ngone kutika la kara bebongo. Yo so ebate ke parfois na pesa ka occasion na diable. Na lobi simba nzoto me ko simba molimo te. Mais mwana. Attention, stop. Oko no mona médecin wana te aza médecin te aza zabolo. Mwana moi ça la muki. Chérie, la muka. Chérie nanga pardon. T'as la révélation dans Zozo. Abi j'ai la mouke chérie. Akamati biki abandi koma moi mobile abi moi suis azuli bon bien. Oui, dis-moi. Alobi papa oyebi problème et aller awa. Na koko bombelo te problème et aller awa. Tala makam. Toza na rendez-vous lobi na médecin à papa, mais moi je ne pense pas qu'on doit y aller. On ne doit pas y aller parce qu'il y a l'obstacle, il y a un plan, il y a les projets là-bas. Les ténèbres a déjà programmé, il a déjà fait son plan. Son projet, on ne peut pas aller là-bas. Chérie, alobi me yon gozo tata nanga lo kwali boma et tumbaye. Moi suis bandi boy. Tata nanga non. De tata nanga qui n'a raison ko ina alobi. Mon amour, mon cœur, mon chéri, nous allons prier. La lingi yon nanga problème te jamais. Écoute la cause la te papa to kota mabondeli. Toli ate tolala. Nzambo alobe linga lobela yo. Oui, là je suis tout à fait d'accord. Bien-aimé, esengeli dialogue ezala. Conversation entre la femme et son mari, l'homme et la femme. Alors l'homme quittera sa famille, il quittera son père et sa mère, il s'attachera à sa femme, ils deviendront une même chair, même esprit. Alors chérie, mon amour, mon cœur, calme-toi, ne vous fâchez pas, viens chérie, nous allons prier. Tango babondeli, Zambaye ko fungola mwana mobali wana makambo somo. Nzambe azola kisa mwana mobali wana bandeko baboni. C'est quoi? Oui, allô? Oui, allô? Oui, allô? Allô? Jésus-Christ, Seigneur. Bana nzambe bolimbi saka mukeso bomoni na répondre ezan de quoi komela kinga lobi ke azangi kimia azana posa a dévaler makambo ezotumise na motema ezaye bon namoni ke il a compris akati peut-être ezalaki ana téléphone na maboko peut-être glissé ou bien quelque chose. Mon frère, ce qui papa zala calme, ce qui n'a six messages n'a coupé sur parole au ko dénoncer makambo zanango s'il vous plaît essayez un peu de patienter. Dans Nzambe, voilà, qu'est-ce qui est arrivé? Moi, si alobi na mobali na lobi chéri avec tous les respects au bon de la tango moi na mobali ba lali moi si na mobali ba bondeli Nzambe na Daniel bien-aimé ba bondeli Nzambe na Joseph bien-aimé Nzambe ya Élisée prophète nini salemi bandeko babolingo. Mwana mobali amoni mwana mwasi ndenge mwana mwasi otato ya boti ya zo sasaye ko mwasi na ye azo beta ye azo menacer ye déshabiller ya bando salema kama bandiko lobado ko mwana yo mwana nanga tala boyo biteke na bali saki mwasi balakisi makambo nyonso tango mwana mobali afungoli misubo ya zo tala mwasi na ye azokuta mwasi ne na pleine action na papa na ye na ndenga spirituel mwana mobali pusani akei boye azotala action ndenge tata asali tango tata asali asilisi mwasi asituki aye kokanga mobali neo mwana mwasi atala na nzoto boye
Preuve à l'appui, bandeko babolingo. Semence ya tata. Semence ya tata nenge kotanga ye. Oui, allô? Allô, maman Zambi. Oui, papa. Mbote. Mbote, papa. Père Nathan, prophète Nathan, Abbé Nathan. S'il vous plaît, papa, Olobi? Ngai Abbé Nathan. La bengi a parti à Paris. Papa, Olobi nini, zelana pardon s'il vous plaît papa. Olobi yo nani? Yo na yo kite yo. Abenata. Abenani. Abenata. Nata. Nata. Kombo na Nata? Ah, comment Abenata? Nata. Ok, merci. Na mo Kristo ba pesa kanga Abenata. Zelana, pardon, Zelana. Maman, papa, kende malembe, pardon. D'abord, au katinga message, kende malembe. Na mona kindengo komela kinga yawa, papa. Kende malembe. Na numéro komela kinga na mona numéro zaki lokola ya libanda. Oui, na mona oza na numéro ya France. Oui, papa. Malembe zala la maîtrise. Malembe papa ko zala na somo te soko zo lenga muke na koko prier pona yo ozo autoriser na bondela maman foko bondela nzambe oya dino biso to mesina ko sambela ni mama Maria te zela na papa pardon ce qui te na okata yo papa oyena likambo mama Maria te s'il vous plaît Likamba maman Maria eza awate papa s'il vous plaît avec tout le respect zelanga na bondela okinanga malembe et puis tango koloba makamno za nango ko citer maman Maria te s'il vous plaît c'est une mère de Jésus na pesa ke respect ko citer ete awa olobela soka likambo yo côté li papa s'il vous plaît na koko bondela pona o papa malembe na ningo za la calme Mo santo Dorcas tombola mungongo to bondela Monsanto na Israël, Kosina Libota na Yuda, les rois des rois. Zambe tozotika mwana no ya mobali na maboko no Zambe. Loboko no na mawana kembo ezalane papa zanga kikimia. Azangi kimia Zambe alinga kikomata likolo na ngomba kokutana no Zambe. Pesa ekimia Monsanto na Israël, diable a tourmenté était papa. Azala posé azala na kimia Zambe. Aye liboso na Zambe, alobi alingi ko dénoncer Zabolo. Yo yebie malamu père de gloire. Il a insisté à autoriser papa. Saint-Esprit de Dieu, Sunga Mwana Mobile. Zambena Keko Telemela, Nyoso Abokese, il y a désordre, il y a distraction, Nyoso ya mensonge. Au nom tout puissant de Jésus de Nazareth. Esprit à dragon, à serpent, à combo na Yesu. Esprit à tati, ou à ta magie rouge, magie noire, magie blanche. Tout fétichisme, toutes sortes démoniaques, neutralisement dans les noms tout puissants de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe protéger mon anneau Saint-Esprit Sungaye. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Mama, soki na matina ngoma pona teko denoncer makambo o eza ko sala o na sali na mokili. Soki te naza koloba boye baninga na ngai baza kolanda ngai bayebiki abe na ta Kongolo asalaki moto malamu. Leno wangu nazalaki nanga moto malamu te. Lenga natangi klasi. Nabandi klasi nanga na sisha na nikini. Tena sisi na nikini nake missionnaire ya biso babi. Lena komi abi. Babeni ngai. Bayeko tinanga missionnaire kini na chikapa. Na komi na chikapa lokola nazaki moto mayele. Zaki mingi. Kozala kaka na batu o bazaki ya nyene oya ba monseigneur kozala ba monseigneur ayinisa kinga pe makambo ebele bazala kina sosie ebele biso neti biso basango moya kobala ezala kitu ngana baki foyo nakende kokota
na abe libéré bango baboyaki na bandi kosala missionnaire na ngai batinga na chikapa na lengo na chikapa na Kananga na komi na Kananga na bani na Kananga missionnaire na nga makasi soki baza kolanda bayebi ngai na Kananga kona bayebi abe Congo me nazaki kosambela nzambe obi ne bozo kosambela te soki kosambela nzambe ya kisi nazalaki na maki de bete 66 ngai musana yango ezaki nini soki nasambeli neti biso mpe ekomaki abeli balibérale ezalaki lokola mpe église de réveil nini koma ngai nakozwa bato mpo ya koya kozwa délivrance na kozwa na kotisi na makolo na nga na bimisi nasambeli na kombo ya tata mpe ya mwana na elimo santo ye nakosimba ebo natie maki de bete na maboko ya mona azwi guérison ndo bango azwi guérison te akokende kuna atali ye kala mingi te komona ka umeli te asali akufa naye kolongwa na Kananga nazongisinga na Kinshasa naye kotinda nga na Brazzaville nakomi na Brazzaville kuna na kati ya Brazzaville nasali mpe bamiracle ebele baye kotinda nga na mboka na bango na province nakomi na province na village ya Sibiti una nakomi na Sibiti lokola mpe nazalaki kopesa mingi bado biso basango topesaka badon mingi me badon misusu topesaka na bato iloko moza badon ya mabe iloko mosusu ekoya tokoya tokabeli bino basavon nakabeli bato basavon nakabeli bato babilamba bango bakanisi bilamba bongo bazwa kozwa abe mutu malamu iloko yango abe mutu malamu te iloko yango abe mutu malamu te biloko za kouta na monde mosusu naye koya nazalaki mpe na mwana moko nalingaka ye mpe mingi mwana wana ye nazaka sere fanda ngai mpe nazaki kolakisa bamakambo mosusu ngai mingi kuna soki nazaki koteya nazaki kolinga mingi bana mibali na koteya bana basi soki namoni bana basi baza bamamele mabele oyo etelemi nakoloba na bango natei makambo na bango nayebisi bato mais soki namoni mwana garçon mwana mobali mpo namoni oyo mpenza azali mpe na mobimba ndenge ndi tokosala na ye kope ezali mpe na mwana mosusu ya mobali tosaka kozala neti tamboli na bavoyage ebele tokende bitazini ye nde kuta azali kozala ye bana basi mosusu bakoya koyebisana abe nata nabotaka te so mwana na mobali nazaki koloba naye yo okubanda kozwanga na nsima na ngai okomisanga na nsima na ngai yo sokozwi na nsima na ngai tosali na yo rapport mai wana na kati ya shasi okoswa yango tobengango na kati ya serene mwana mwasi lenga koya nakoyebisa ye zwa mai oyo olingi kobota okobota mwana mobali ntango mosusu mwana mwasi tokoswa mai wana toyinje epeyi zwa mai oyo bosi tiango ate na kati ya mai mela yango tosangisi mai oyo ezouta kote ya mwana oyo azalaki seva na ngai ale tozwi totiango na kati ya mai topesi mwana mwasi amele mwana mwasi leka kokende kuna komi kobwaka stoi amoni libumu ede nyokango azwi biloko oyo ewuti na mone te na ebe mama ekomema mpe mwana wana totamboli naye tokende mitazini tokomi mitazini kuna ye koyeba biso ke babe oyo potetre biso tokomaki na New York kuna evangelisation ya nzambe elekaki mapasi na kati eglise osambeleko ya de personne asasine elekaki makasi naye tosala mingaki ezaki de toye na kati ya France na mwana wana ya mobali awa na kati ya France tosali biloko wana mingi mama soki nasaki denonse boye mama abe nata nayebani mingi oyo bayebinga bado mingi nasali taka mikolo oyo mibale misatu oyo bomama naza koloba soki namati na ngomba mpona denosi namoni mwasi moko ayaki mwana tozaki kozala naye
Yepe akomaki na ye kote muso mususa kokima ngai ngape na koyeba na ngai pe pa likambo ti lokango yepe le azobima kuna akoma kusambela aye kolanda nga lebiki miselabi ngape na konna mbongo beli ye kozo sala wana isa susu bile ko binti ni ko vloba na ye aye kozo misela nga presier ye la kisipoeza la kana 666 oya biso basango afoto bana ceremony na biso na kata eglise soka livre na tokiaka ngona se ya mesa lelo okota na kata mesa akolito ya sinde na biso kulusi lena kwana beni tabernacle wana biloko nyonso puikasi nyonso ezali mobile okotala na kati ya eglise nyonso oyo ya biso ya katoliko okomona mwinda rouge moko ezalaka kuna mama mwinda rouge nalalika c'est là mais ce n'est pas le Saint-Esprit qui est là mais c'est le Satan qui est là. J'annonce ça pour que le diable soit en défaite devant moi maman. Moi nanga wana egoyebisanga papa sango na change ngapena komina tosa koswa basi yo komisanga mwasi nayo chaque fois quand tobimaka nayo osa basi esilanga na kati ya nzoto ngapena yebisi soki osakani na kokufa na koboma yo ade koboma ngai te kolo nazali kolanda amama moko nayebite soki ajongo bika moi batemoignage banda kolanda basi nafandaki na kufa na biso na kati ade na kati ya France na kati ya na Lyon naza kolanda yango nayoka kaka abikamo batemoignage ya bato ebeli naboyaki yango mama Gracia soki oyebi ngai likoyaka na Gracia aveli kosala témoignage kosala bakampagne mpena batémoignage na kati ya Brazzaville sango yatangisa nayo mungongo ezali ngai natinga kandimi nanga mususu baya lokola kotakeyo bakaka mungongo moto leo otindika bakimaka babungaka yango mama na kosenga bolimbi si mama mwana nanga wana le aye koyebisa ngai oyebi mama moko mokalanga Gracia ebi mama kalanga Gracia me oyo na ebaka na Brazzaville fela kufa kala bango bayebisi na kufa te mwana yebisi na kufa te landaka na radio bikamo banda koyoka apanta mungongo nayo naza kolanda mwana lokola kuchoke ngai banina egere ona kenda kofuna na la polisi sango asala kaboui sango azali démocratie ngana lobi sokokei kofunda nga pabaneni ngana koboma yo ata la polisi azali sango ya munene na yeba na mokili mobimba États-Unis ayebi ngai na Brazzaville bayebi ngai bongo kana mboka o na France bongo bakoyeba ngati na tangelo bato o bakolanda je suis dans una bafoka munene bakolodela mwana ebisi ngai zambe na ngai ko frappe yo lokwa po yebisi ngai ngapotinda kingai na Brazzaville natake mama kalanga wana o na yebisi yo ni yoto okomo mama naza koloba na yo awa boye soki naza koloba lelo ani naza kodenonse boye mama misu na ngai ekomi ngai aveugle ikolukaka priere ayebiseki nga neti bobandaki kosambela boye mama nazali na batémoignage ebele ekoki kosala ata 1 mois mama me mwanango toza na ye awa auti koya sikoyo adiki mama kalanga Gracia n'ekipi na yo ya radio bikamwa bango bazaka makasi bakosambela pona yo nosango koya na tata Belgique okotémoigne banda kotémoigne kosala emo banda koya kotémoigne ba mensonge oyo osali oyo bikisi bato obikisi bato na bamira kamade 666 biso tozaka na Brésil wana ezalaka na 666 mama
le naza koloba na yo biloko nanga nyonso ezali ya kozita kaka yango moko na tongo kaka ya lelo soki nalobi lelo ke nabenga bino mpona témoigne sango abongwani sango lelo asambeli nzambe oyo ya nzambe oyo akufaki na ekulusi oyo biso tomema kati ekulusi oyo biso tomema keze ekulusi moko ya masa mama ekulusi moko ya mabi yango tokosala kobeni soko obeni moto bunoko ngopesi malédiction okobwakele mai nokongo mai yana eza malédiction mai travail tokendaka eyo moko na kati ya babibembe tosuku mai oyo utaka na kati ya bamoko yango biso totiaka yango tobwakelaka yango bana bapude soki moto akufi putu liomonaka topakolaka batu nelongi wana eza biloko nzoto ya moto so topakoli asa omonaka asa ezali milinga moko bino bokanisa ebenga na demo yokanisango pape ndenge ezalaki na kala eza milimo oyo ezokobenga nde po efungola biso miso totala ndoki aye avandi awa biso na biso soki na kati ya eglise ndenge topeyaka soki tomoni moto mabe azali na kati ya eglise biso tokoloba ata eloko moko tobi omutu na biso parce toyebaka parti ya basini awa elongi totali oyo sini oyo ya biso baoyo nyonso bayaka bavandi bainnocent na bainnocenti bakoya bavandi biso baoyo ndi aya koluka bamiracle yakoya kwa miracle ngai sango nata kongolo ngana kotisaka bango na samakolo sono samakolo olingaki mbongo nakosalela yo magie nakosa magie nalakisi osala ozi mbongo ebele okomi mpe mokinga mbongo natasalela nabo ndoko ngokisi nga mpe profete nata nazaki mpe komona makambo ebele kasi navandi na bato ebele ya minene basango na biso minene baepikoskope minene maya kotanga bakombo na bango eza te so natangi bakombo na bango ezali mabi bango nyonso bayebi ke oyo aza koloba baprofete nata alongaki na katoliki asalaki oyo eglise nanga kombo nango esalaki katoliki libere ezaki lokola eglise réveil miziki nyonso ekobeta na kati miziki te koyemba na suka nango kaka tokoloba na bino na kombo ya tata pe ya mwana elemo santo le nakoloba na bino wana baoyo ya biso bango toyebi bango bakovala bien me baoyo toyeki bayebi koluka nini ta mosusu bakozwa bene biso bamosusu bokamata kado bakanisi ozwi kado ya mata ozwi kado poisoni okoluka libota oyepa nanga libota mwana nanga oyo azalaki nsima na ngai soki bato baye koluka libota ye akoya nalobi nsima na ngai tobima nayo mwana lokola mpe ye akomi mokristu oyo ya solo alandi bino mama mwana azalaki elevi na nga monene ye moto natindaka ye akangisa yo mongongo na kampani moko na Brazzaville na Pointe Noire mwana wana ye moto akomi koteya ngai abenata tika biloko oyo ye andako bandi koteya nga panda des semaines naza mpe kolanda kaka makambo oyo dina boza koteya na bato baza koteya na bamosusu mpe baza koloba biloko mosusu basimbaki ezaki ya ngai yango wana mama na matina ngoma mpona tobela mama nazali na makambo ebele ekozala emwa na bandakaka kotemwa neti okomona ngati na kaka Belgique naza mpe na mwana na aza mpe meni nanga awa boye ye mpe akoki koloba mwa moke mama akokosambelila ngai miso eza boye ekomi kosala nga mpasi miso ekangami ezotangangaka nga mai na mai
Maman na meki biloko nyonso ezokosimba te. Nakende bo nabelela bo eloko moko ezokosimba te. Bikeko na nga nyonso nasaki nango. Nyonso lokolo bitotanga bakomo mosusu te tokotanga te. Nasimba ya mama boy esimbi te. Nasimba onazalaki nango esimbi te. Nasimba obenit esimbi te ma. Yango nasengi mama pardon. Limbisa ngai na baoyo nasalaki. Baboti babana mususu wakokenga boti mwana lokango aboti kisit aboti kisindi wakokenga boti mwana lokango na chakie nyomi na kata libumu yakangisa zona zeni lokango zeni te zokeni lokola 9 mois lekuma tango ko boti singo opération leko kene na opération akufi Patala mwana zate mwana limu famille bango koma kuna famille ndoko ngai nata mutu sala biloko wana mama yango na sengi Papa Nathan merci namoni merci nangai kaka natu na yo eloko nini esimbi motema na yo po bimisa makambo nyonso bimisa bele na kokatona nulelo awa lobi pesa mokolo to ya dénoncement papa nebi kosala makambo ebele na tikelo lisusu nzela lobi les dangers nini oyo etindi yo po o dénoncer et puis esali mikolo boni ozolanda biso na sali 2 semaines nde naza kolanda bino Desimene mwana wana o azalaki elevi nangai ikokingai o akomaki lokola mobali nangai yende mutu ayebisaki yoka papa yoka donc elevi na yo ye azalaki nde mobali yo ozaki nde mwasi azaki nde kozwa yo na nsima ye yo nde ozokozwa ye te ye ye mutu azalaki kozwa nga na nsima nayoki ye nga azozwa nga na nsima mai naye yango nde tozali kokeni na kokava opesi nde mwasi kuti mwana mwasi azeni nzobango zeni te okomona nyomo okomona kiste na kata libu eza kobino azokobwaka soni yokanisi zeni ata na kata bapawa nyonso wana toyokaki papa wana toyokaki yango nyonso to wana osodénonce yango. Moi, je pense que na kati yo lelo boyema papa polobi bato ebele bande kono bazo landa biso bakokene musala na kanisi na kati yo lelo zalaki introduction à message ndengo insister yango na papa lelo il fallait pas bato bakota ba dénoncer tozo bomba ba dénoncement nyonso pona lobi mercredi le bezali mokola dénoncement papa merci nanga kana tuno papa et loko nini et pousser sukisi yo parce que magie romaine il y a 666 ngamoko na mona kango loko les ana top hein na sala biloko wana siko yo et loko nini o e toucher yo papa pour dénoncer magie wana o dénoncer makambo wana nyonso zo ba pisa makambo toko loba na yebi yango osolo ba mingi na ba parabole minga na yebi yango eloko nino esali o papa po ete lelo o dévaler situation wana po bato ba yeba ki lokola prophète oyo zalaki na ba Braza na ba Chikapa na ba province na Kinshasa ba prophète bo ba yeba ki tant que prophète o akosela ba miracle bon ba zo yoka yo eloko nino etindo lelo papa o dénoncer yango mama soki eloko tininga na donne se biloko wana à partir de mon avis, il y a des semaines où quand élèves n'ont pas eu quoi, babuka ba moto ni ba prier boza ko sambela parce que là quand elle fika moko nga moko na moni biloko nyonso na kaka ndako na ba livre nyonso zaki nango nyonso eziki na ba bebe oyo zalaka nango ya mabe nyonso eziki c'est pour cela na yoko ndima sikoyoki alléluia oh shilo na subela nalo basiko ndima zambe oyo ya solo na sambe na zambe oyo ya solo alléluia solo koranga bashitara basanta baba oui papa liloba suke pa nzambe no olobi nini na kotikelo lisusu lobi ta okoloba
Mwana no pe ya mobali bozane wana okoko pasenga e pasenga mwana no mobali na lobana ye. Azali. Zela papa. Pasenga e papa. Allô. Oui papa. Ozana poso loba. Non, na tuni yo kaka papa, pardon, lelo ta eleki na kotuna. Ozana poso loba, ata lobi toko peso ta okoloba papa. Makamba koloba mingi nga na comprendre papa non. Yo zala ki loko la servante, so ki servante na yebi makamwa na ndenge zala papa. Toko peso oza d'accord papa to peso maloba lobi oloba. Lobi oza disponible. Na oza disponible pour moi musala mona sala ka pena France na tika la ezikaka. Mais biso ezalaka na butu kaka même na butu na erwana ozala musala patienter oloba lobi papa photo gagner bandeko no bazolanda bakokende musala lobi eza très bien pour ko édifier bana na nzambe yo muto ozala ki serviteur soki servante oyoki ndenge alobi ozala ki mobali na ye tata wana ndenge ucholoba papa Nathan prophète Nathan yango na papa nanga okoko toko peso malobo loba lobi papa komi tungisa te na kosenga ka na bino mibale bo fukama yo muto memi ye na radio bikamwa a expliquer biso tout papa nzamba pambola yo komi tungisa te to peso maloba lobi okoloba papa puisque na moni ndenge bo komi awa. Oui papa. La fois passée à un témoignage wana ekanga pe na mabondeli yango pe na vite qui na komi ko ke pe poisson na partie na poto quand on a qui France na habité il faut te faire la dernière solo manger na tout ça là wana il faut tika ngai na bongolo pe. Merci papa. Moi si na yo mobali na mobali la bimaka na yo mai na ngai ba chasse na ngai o sa ila ka yango ba te misusu. Merci papa. Merci papa. Et mettez à taper la classe vraiment, la combat qui vraiment dans tout naïf vraiment. Toko tikelo maloba lobi okoloba papa komi tungisa te papa. Sois calme toko tikelo maloba lobi okoloba na zoni na réservé pe moi tant moke pona bande kono bala la to banda ki retard lobi to banda na 22h papa. Na comprendre yo siko na comprendre yo benga kinga parti à Lyon na bondela ki na ki muko voyager papa na ki na nzela na saki ko voyager na loba ki komi tungisa te nzamba amoni yo kolenga te tikama babe ko komelo te oko confesser komi tungisa te papa bo ki ko fukama bino mi balé place bozali mais c'est la mais prophète Nathan mais c'est la ben Nathan prophète Nathan okoko zwa mai papa bo zwa mai na verre bino mi balé bo simba loboko à droite na mai wana Dorcas Victoire toko bonde là toko bonde bo zwa na no mai soki boye na mai comme ça bo sala signe to bonde là oh Jésus mai yango déjà. Merci. Merci. Mais c'est prophète Nathan perdu mai. Ok. Donc, à Victoire, Tokotombo la lobo kope mongongo maman mawanazambe quitte la bateau mi balé. Mawanazambe mon maman prions au nom de Jésus. Mon santo na Israël papa na eliboso na Nzambe. Kosila libota na Yuda papa na liboso na yo Jehova Jireh Éternel Dieu tout puissant papa na ngai mokozi na kokamwa tala bana na yo Nzambe ba ekokweya liboso na yo tata ba ekokweya liboso na yo kolela mo santo mawa na yo Nzambe tata na tango batambolaki na kombo na yo lokola basali no nzoka balaki kosala crime bazalaki kosala scandale Nzambe o Yesu mo santo na Israel na koki okangola soki te papa batona lolengo na koki okangola tata kangola banana yo Nzambe o Yesu tala bayebanso ya mabio basakanaki na banana yo kela bango mawa na yo yala likolo na banana mokonzi mawa na yo ezala likolo na banana shilo mawa na yo mwana banana tata makilo sopaki na kula sopanaki pamba te mosato makile sopanaki po babika bakangola mabalimbisama mawa na yo Yesu yaya mawa na yo
qui perdit tata, miséricorde de nous qui dira toujours Seigneur, mon santo, merci mon santo. Gloire au Seigneur. Merci Jésus. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Amarika est puissant. Oh Shiloh. Banana Nzambe banswe pai tozali de partout tokena mabolongo. Tokena mabolongo, tokena kosenga mawa na Nzambe. Tokena kosenga mawa na Nzambe pona liloba toyoki mawa na Nzambe mona biso. Nzamba za Nzambe na mawa. Atikaka banana ete mozali sina likolo za Nzambe na mawa. Banana Nzambe tokene kolela mawa na Nzambe. Toko senga mawa na Nzambe mona biso kende kolela. Tangolo yembo ezo yembalela. Senga mawa na Nzambe likola makama. Sokoleka kepa ya makambo ba délivrance otato ya utiko denoncer. Tozali koyoka makambo banana Nzambe soki na vino kutana kina mesela be ya lokuta. Asoki ona kota sima soki tamuso achaki makambo na serengi pona kopeso banana ebite. Jésus Christ est Seigneur. Banana Nzambe baso kosimba loboko na motema na lobela Nzambe na ngalikambo. Merci mon santo na Israël kosila libota na Yuda les rois des rois. Nzambo ya kela kilola pe mokili papa merci. Toya kili bosono kolela Nzambe. Papa, le monde est sourd. La puissance du malheur. Ya solo tozo yoka Nzambe. Papa na koloba nini. Touti mkoka mwana na mobala denonse mokonzi. Naza koloba boye tata. Na bana no banso bazali branché. Boye nyonso diable simba ki bango bakote kesika lo sambo. Nzokeza kesika bo zabolo. Nzokeza kesika bondoki. Nzokeza kesika magie fétichisme. Nzambe nanga na ngongo papa. Makilo esopa na kina kweganga ki tout est accompli mona moko na moko. Makile kende ko sopa ne purifier sanctifier mokonzi. Système nyonso Nzambe ya magie romaine. 666 mokonzi mona bana notre père. Oh nyonso bako kamata bomo inena ko zanga ko ebara malobo e dono sami papa na pokwa lelo. Oh nyonso simba maki papa oh nyonso reconnaître leli. Oh nyonso leli papa tangisi maine ya misukolo. Akwa ina makolo no Nzambe olimbisi kolo. Oui papa. Olobina biso, notre rédempteur est vivant. Oh, mokonzi na kokamwa, toko bangelo kote posa na bomo. Merci Seigneur pour la maano, pour la purification, sanctification. Na tiki banano mi bale ona sera ma pipi non Nzambe. Zabola sepelite me bango basili kolonga. Tika makila no sante so para kina croix kota mwana nona miso. Le docteur par excellence. Mon santo na Israël et mokonzi soki. Prophète Nathan ozolandanga kamata mai prophète Nathan soki no boko na mobali simba na mai wana na lobela Nzambe likambo okosukola misono na mai wana prophète Nathan Nzambe mawane mwana no Nzambe fungola miso tata longola frappe longola condamnation po bakimele pa ina yo Nzambe naza ko rappeler yo papa ezalaki na 99 mon Dieu na novembre
Les 27, si je ne me trompe pas, à 4 h du matin, les 24, à 4 h du matin, Zambé n'a mera poison à Koufa papa. Na luka qui délivre sa sorcellerie. Nazara qui n'a qu'à sorcellerie comme reine et un roi Koufi Zambé n'a qui esclave. J'ai cherché ma délivrance, mon Dieu. Papa yoloba qui n'a qu'à Koufate. Comme la poison te Koufate. Nazan Zambé n'a zo kangola yo. Tata oloba qui n'a fungula motema n'a dénoncé mensonge à diable. Oloba qui bele la bala no bazana katia ko bunga na yana betel solo na malembe malembe. Bana no nyonso Nzambe wa salima kambo ba dénoncer. Bana no nyonso ba ko se retrouver que ba frappa mi obeba ko nyoko la mana satana ndoki. Bo zabolo oba ko bele la yo lombe Nzambe a iner avec Jésus Nzambe bikamoko kitoko sala. Elombe talabana no bango to ki dene suma monene na motabenga maki sango motabenga maki prophète. Toyo ki nenga salima kabona système na ye ya marque de la bête 666 per na ye biango. Magie italiano Nzambe. Mo konzi toyo ki système nyoso ya sali ya tubeli. Makambo se bele na katata to mo konzi. Oyo moke ya tubeli Nzambe bana no ba se retrouver lombe telema. Elombe telema na katabo mo ya bana no ba so nyoko mana soloka. Elombe telema na katabo mo ya bana no bako benga bondoki ya famille nzoka ndebiso moto teka mitoke na betonga beglise tolobi ba prophète nzoka ba zabolo elombe telema na nyoso ba simba bakina ba prophète alokuta ba ndoki o ba chaki bango système a marque de la bête kacha 666 na bomo ina bango na boma bako na bango makila na yonde nazo déclarer nazo libérer makila ganga kina croit tout est accompli il a vaincu à cause du sang de l'agneau. Makila nazo belle les a mémété. Makila nazo belle la eza a pigeonté. Nazo belle la le sang de notre Seigneur et Sauveur. Jésus-Christ de Nazareth Père. Nazo belle la makila. Et sous qu'on a dans le quatre système on attend à transmettre qui n'a qu'à banana yo. Papa, c'est moi si on attend zo tindi que la banana na serenge. Zeme kokota bango ya mu pepe. Zambe mo kwa lobi. Akotindi kango mo e papa ekoti mo mo sa comme bois ya comme sanza nzoka ndemo pepe tiako kendo kutana na kufa. Oui Seigneur. Boba kufi Nzambe la bomo imawana yo. Kasi boba tikala kinyoso baso ki système alolenga na nzela tata onata. Nzambe na beleli makila na yo. Makila no libéré bana no Nzambe. Makila no raché. Système nyoso tiako na kati na bango père. Ngala linga kina senga mawa. Me yo lobi na sala prière autorité. Na bana no nyoso. Oba kutana kina ba magicien. Oba kutana kina bato soandisa basala Nzambe. Nzoka bato na soloka. C'est moi c'est pas comme manson. Oba cheki na kora mesmi abana no Nzambe. Na keko baby sama na pikoni melona na bwaki na lati monokona yo. Na keko talisa yo soloka. Na kati nzoto abana na Nzambe. Système nyoso. Oya kutaki na nzoto roba mafuta nyoso basombaki. Ba mishwa nyoso mitoki. Ya ba faux serviteur ba magicien. Nyoso ezalaki système. Nyoso eba démonstration de délivrance ya magie. Nyoso eba sado ba kotsaki bala no na sa makolo na bango. E la tata kotsaki mwana na sa makolo. E la noko nyoso ba kotsaki na sa makolo. Na système abondoki lelo nazo néantir. Nazo écraser. Nazo paralyser. Nazo biliser on a kata système nyoso ya magie rouge. Magie noire. Magie blanche. Nazo biliser on a nzambe na kata fétichisme. Nazo biliser on a kata singa. Nazo racher. Bonheur na bango pe bomoto na bango nazo zongiste na bango. Na kombo na Yesu Kristo. Ce qui m'a aidé no kende qui va dominer qui yo. Ba yi babilo kono Nzamba pesa qui na ba sale alokuta ya bandoki. Ce qui peut pesa qui suki. Ce qui peut pesa qui ce qui peut mafuta ni. Ce qui peut mungwa ni ya pesa qui yo au nom tout puissant de Jésus na kombo na Yesu na keko baby sanyo so makila na Yesu banda ko purifier. E banda ko sopane sukola. Et purifier sanctifier. Ce qui peut pesa qui obilo kwa kolia. Soit disant au bota. O ba benga ngona chiruba miani. Et bitelo li ba pesa qui ekota la détester la matrice na trompe. Cerveau ne zonga normal. Makanisi ne zonga normal. Ce qui va simbisa ki otushi ba yiba kimbongo na yo alebanda ko sukola. Makila na Yesu sopana na maboko na yo. Makila na Yesu sopana na maboko na yo. Banda ko sukola makila na Yesu na maboko na yo. Banda ko sukola makila na Yesu soko defa ki pe mungu wa magicien. Ce qui pe ba don. Toyo ki tato alobe azako pesa ba don. Azo pesa bilamba kolata. Ale sukola maboko na yo. Sukola maboko na makila na Yesu e nazo dek
déclarer nyonso bayibaki richesse na yo bénédiction na vale reçoit na keko rachengo na kombo na Yesu Kristo na moda ténèbre et pa kende ki ale zongi sama yamba yango na yambi na kombo na Yesu. Au nom tout puissant de Jésus, na yambi richesse nanga pe bonheur nanga. Nzambe merci mon santon na Israël. Ozamana mumingi Yesu. Alléluia. Ndeko nanga kende ko telema na likolo tombola maboko no mibale na likolo banda kwa adore Nzambe. Banda kwa adore Nzambe po etazali Nzambe pambola ye. Kumisa ye po ete dénoncement e bimaki me Saint-Esprit lobi nanga batonyo so. Merci Adonai. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant, na kekopé sa merci. Merci Nabana Nzambe Bansoto Zala qui branchait notre rédempteur vivant. Nzambala la moko na moko, Nzamba Pambo la moko na moko. Jésus-Christ est Seigneur, to bandi milulu na psolelo et sa introduction. Nzambe mingi akolobe zalité, soki oyokaki témoignage andeko, au talibo moino bien-aimé. Ose remarquer qu'il y a quelque chose que ne voit pas, comme il te Jésus-Christ est Seigneur. Donc, sali le sambo, papa, qui dit, j'ai senti la puissance de la présence de l'Éternel au milieu de nous. Le Seigneur nous a touchés, le Seigneur nous a bénis, il nous a libérés. Zamba pambola mwana nae prophète Nathan, mais c'est l'abbé Nathan, na wande konabiso lobi ezali mokolo, na kasi lobi ezali mokolo tokotika 30 à 40 minutes kaka pona ba dénoncement, lobi ezali mercredi, na sengi na bande konanga ibanso lobi mercredi boyebi toyaka na mabondeli. Ça la gêne, intercéder, prière na biso ezali kaka ya pardon. Zala vraiment bana na Nzambe branché mingi. Dans le livre, il y a Psaume 22, Psaume 51, Banda Kolela. Yoka maloba ya David, Oya Leli na Katia, Psaume 22, Psaume 51, Psaume 86. Lela intercédé lobby, ko sambela ndenge to sambela bate bande ko la soso ba sambela kazo tangango boyende prière. Non. Yo méditer message wana ezana Psaume 51, Psaume 22, Psaume 83 ezala siko yo ezala ki David lobby mais aujourd'hui c'est toi. Lela yango bonde to kutani lobby benga bande kono bazana mikakatano. Zamba pambola bana ngai nyoso partout au boza ko benga bande kona bino. Nzamba pambola yo Yvonne nanga pour bande kono nyoso kotsi na katia radio bikamwa mama Lili. Nzamba pambola bana nanga nyoso de partout. Merci la monibino, merci maman, merci papa, merci banananga nazungu sipeba, merci mingi Nzambe pambola bino pambola na moni ba bénédiction na bino, merci Nzamba pambola bana na ye bobenga bandeko na bino lobi ezali mokolo monene mokolo ya repentance ndeko nyonso aza na choc ndeko nyonso moni mais c'est l'abbé miso ezomona lisusu te mwana oyo azaki koyoka biso banda kala bengi tata koti andimi a dénoncer ça c'est très bien lobi eza mokolo monene ofete ezaka na lola mingi ya koloba eza te nazo libere bino po topema po ete lobi pe mokolo bandeko nyonso to botuna kinga pona numéro ya téléphone ya Lausanne ya milulu lobi na ko transmettre bino numéro ya papa na biso mais soko koti na Facebook otali image ya dimanche ezali na communiqué eza na adresse eza makambo nyonso mais lobi na kasi na kopesa bino susu message pour cela yango mingi ya koloba ezali te. Jésus-Christ nous aime beaucoup. Bye bye. Ndetolali malamu. Tokutani lobi lisusu. Ekoza malamu. Toujours na 22h, il y a Schengen. 21h, il y a UK lobi. Tokobanda vraiment attendre 22h. 00 pour na totika temps. Na bande konabiso oyo bako dénoncer. Ope bako tout. Kota tola monene na Nzambe. Ekoza malamu mingi. Il y a notre maman. A insista ki lelo na loba ki neno. Ezala po na lobi maman na biso. Il y a Canada. Oyo papa kataki manzaka o papa kataki manzaka na ba suki ya mama et donc ezaki moi problème pour moi na bengisi na Canada botola ki e téléphone parce que biloko azako lobelekela ki e ba solo la ki ngota esala ki e bomo somo ndenge bato braza balobaka yangwana
mwana mwasi ayambaki ye na Canada bengaki nga pona ko s'excuser alobi mama ifalaki na yoka ye alors yango bomoni pe ba makamususu sako lingolo bate parce que sako banga mwana wana leki ya bengise na Canada alors lobi akofungola nyonso na kanisi nzambe soka sungi tokolanda lisusu nde to comprendre mokili ezali ndenge ni bana na Nzambe sengeli to racheter le temps quand les jours sont mauvais. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.